comme ça, David a fait si David a fait la bilamba, mais l'espèce d'âme sur la casse. Dans les mêmes de la vie, c'est le catala David. C'est un bouc à Kitty. Dans les mêmes billes, on y va. Ce qu'il faut qu'on gagne. Au milieu de louanges et de l'adoration. Alléluia. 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 Mais concernant les louanges et l'adoration, la Bible dit Dieu seul siège au milieu de louanges et d'adoration. Est-ce que vous pouvez dire l'ensemble de ma boue? Voisin, Jésus miable. Est-ce que combien de l'ensemble voisin société. Voisin société. Yaboeka kanamia. Alléluia. Ebisa voisin biso te monakabo. Ebisa voisin namia te monakabo. Alléluia. David, Azaka Mokonzi. Amen, amen. Mais concernant la danse, Amadongo Waka Montole Nae. Pour Aïba qui est Zambe, Azali Kolo Yabakonzi. Alléluia. Est-ce que mon ami a pas encore manifesté ce mon ami Maboko? Est-ce que mon ensemble Bazali? Mololo. Yes,
nzambe façon na ye ya kobini na nzambe façon na ye ya kobeta maboko e façon na ye ya kotala ke kozala ke aza na présence ya nzambe mingi baza na présence ya nzambe te baza libanda ya nzambe nayebi te soki eloko nini oyo omoni na vie na yo oyo ekosala ke operde nyonso tu na ntongo lelo tandis ke nayoki lolenge oyo modérateur azoloba nzambe oyo apesi biso makoki ya kotelema liboso na ye nzambe oyo asali kolongo na ndako na yo oza na mutu moko te oyo alatisi yo oyo asukoli yo me nzambe mutu asukoli asali nyonso to yakati esika oyo me mpo binela ye na ndenge elongobani ozobina ye na likukuma ozobina ye na likukuma ozoyeba teke soki ye te nani oyo akoya kopesa yo pema oyo eza nango alleluya nani oyo akoya kopesa yo pema oyo oza nango me bien aimé eza na ntango mosusu na mosu okotala kolobi ke nzambe vi na ngai nazomona rien ne marche ozokoanfie motu mosu ata de gauche à droite ozotala ye lobi ke ye aza malamu par rapport na ngai aza malamu ya nini par rapport na yo ntango mosu na butu alalaka te yo lalaka pongi me ye na butu alalaka te alalaka te mpo te aza na makambo ebele oyo ke akoki kolala te soki alali fa kende me ngai na yo ntongo etani olamuki mozolala pongi ya kimia ozoseka na kimia oza na eloko moko te moto akoki koyebisa yo ke oza na tete moko boye motu songolo pakanisa ya makila na lingolo obanda soki obeta maboko na lingolo pekisa na motu moko te tozongisila okubukati epai na yo mozalisa likolo na se nzambe oyo permettre lisusu na ngonga oyo tobelema na présence na yo oza nzambe moko afoto opozala nzambe azali te oza nzambe oyo moko asali pozala lolenge na yo azali te bolamu na yo nzambe ezanga ntoyi makambo noselaka biso elekelaka biso topesi yo merci olingaki louange lelo olingaki adoration lelo ekoma ntina ngonga oyo tika ete nzambe bonzambe na yo bolamu na yo nyonso tu lisusu ya yo eyeba kozala mpo na bénéfice na biso yango basantu tozobetela nzambe maboko mpo azali malamu azali elonga na kombo na yesu nde tobondeli amen tozwa biblia na biso na proverbe Jésus-Christ. Amen. Proverbe 1, mon fils, si tu reçois mes paroles et si tu gardes avec toi mes préceptes, si tu rends ton oreille attentif à la sagesse et si tu inclines ton cœur à l'intelligence, oui, si tu l'appelles la sagesse et si tu élèves ta voix vers l'intelligence, si tu la cherches comme l'argent, si tu la poursuis comme un trésor, alors tu comprendras la crainte de l'Éternel et tu trouveras la connaissance de Dieu, car l'Éternel donne la sagesse de sa bouche. Sortant la connaissance, c'est l'intelligence. Il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Alors tu comprendras la justice, l'équité, la droiture, toutes les routes qui mènent au bien. Car la sagesse viendra dans ton cœur et la connaissance fera les délices de ton âme. La réflexion viendra sur toi. L'intelligence te gardera pour te délivrer de la voie du mal, de l'homme qui tient des discours pervers. 13. Verset 13.
de ceux qui abandonnent les sentiers de la droiture, afin de marcher dans des chemins ténébreux. 14. Qui trouvent de la jouissance à faire le mal, qui mettent leur plaisir dans la perversité, qui suivent des sentiers détournés et qui prennent des routes tortueuses. Verset 16. Pour te délivrer de la femme étrangère, de l'étrangère qui emploie des paroles doucereuses. 17. Qui abandonne la vie de sa jeunesse et qui oublie l'alliance de son Dieu. Car sa maison penche vers la mort et sa route mène chez les morts. 19. Aucun de ceux qui vont en elle les revient et les retrouve des sentiers de la vie. Tu marcheras ainsi dans la voie des gens de bien, tu garderas les sentiers des justes. Car les hommes droits habiteront le pays, les hommes intègres y resteront. 22. Mais les méchants seront retranchés du pays, les infidèles en seront arrachés. Amen. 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 Mais bien aimé, la bâti tout ça dans moi la biso to bengi ezali moi de la famille. Mais tout ça l'obéla, tout ça la va soutenir tout ça l'obéla ces derniers temps. Et la carte ça va soutenir moi tout ça l'obéla. Mais bien aimé, ezala makambo oyo, eza profond. Oyo so me ma biso to comprendre. Le lengi kan to koki kozala la carte ça va botter la biso. Mais bien aimé, la carte la sagesse. Tout ce monde la sagesse balobi prudence, circonception, sentiment juste des choses, modération retenue, maîtriser, modestie, prudence. Mais bien aimé, la carte la prudence, chasteté. Tout ce monde a le lenge kani oyo baza ko expliquer biso le lenge ya sagesse na kati na sagesse mutu aza prudent asalaka moko oyo azotambola na mutu aza na sagesse aza mutu moko aza prudent puisque na kati na prudence mais bien aimé ekosala ke okotambola non selon oyo bato balingi otambola mais ozotambola lokola caméléon. Ozokende, mais avant de dire quelque part, ozoyeba que place dans autre likolo awa. Et ça malam bien ça m'a fait caméra tambolaka, amekaka place sur azotambola. Et ce qui a comme place wana automatiquement, a su couler oh ils a place wana pour te va repérer. Alléluia. Le lenge oyo mutu na sena moi, oyo ayebike, asala kati na sagesse. Sagesse est pour ça que autant la carte la sagesse à validé, mais la sagesse ensemble. Alléluia. Amen. Mais bien aimé, mutu oyo ayebaka négativement baloba l'homme prudent voit wapi. Ok. Pour l'année, puisque au côté pour la terre. Donc on a beaucoup surtout à son tambola, mais yo so tambola osa prudent. Yango balobi a on a kati nesika on a té. Balobi que mon fils, si tu reçois mes paroles et si tu gardes avec toi mes préceptes, si tu rends ton oreille attentive à la sagesse. Et si tu inclines ton cœur à l'intelligence, oui, si tu appelles la sagesse et si tu élèves si tu rends ton oreille attentive à la sagesse et si tu inclines ton cœur à l'intelligence, oui, tu appelles la sagesse et si tu élèves la voix vers l'intelligence, si tu la cherches comme l'argent. Mais bien aimé,
moto nyonso tu alukaka na vie na ye eloko babengi sagesse akoluka ngo lokola moto alukaka mbongo. Moto alukaka mbongo alukaka ngo na buwanya nyonso tu puisque aza na besoin ya mbongo. Akoluka ngo bilukela te puisque aza na besoin ya mbongo akoluka ngo na mayele nyonso tu po te ayeba na kozwa mbongo wana. Mais kati nesika na pauvre na famille ya lelo tosolobela likambo etali sagesse. Na kati na sagesse eza na makambo epele na kati na sagesse. Na kati na sagesse mes bien-aimés okoretrouve na kati na sagesse bazoloba na biso boye. Na kati na sagesse okomona ete sagesse ezali clé maîtresse pour na trésor na vie ya moto. Sagesse ezali clé maîtresse pour la sagesse na kati na vie ya moto. Soki ozali sage oza moko oyo bato babanda koconsulte yo po te bazwa oyo ezali kati epa na yo. Okozala ntiete ya malili oyo moto nyonso tu akoya po ta se retrouver afanda po tazwa malili epa na yo. Mais si tu n'es pas sage, mais bien aimé, osa insensé, moto koye pai na yo te po aluka azo eloko ezali kati epa na yo. Seulement la sagesse moto aza sage nde bato bayaki epa na ye po te bato bayeba na kozwa. Voir même na mokili mwana motata banda kobenga lutumba oyoki bachanson na ye bateme na bachanson na ye ezalaki papa okosentir ke papa oyo avandimisa nzembo oyo nzembo ne eza na titre moko oyo eza kosala ke motu nyonso tu alamuka acomprendre mokili ndenge ezotambola. Parfois la nature même nous enseigne un peu. La nature même nous enseigne pas. Soki tozota la nature eko enseigner ngai na yo. Pourquoi? Toza na besoin ya sagesse na ba famille na biso po oyeba kobika na se na moi ozwa tali pele na kati na libota na yo. Il faut sagesse otambola na yango. La plupart ya bato baza na sagesse te bakufa avant. Pourquoi? Il faut bakomi bomba. La sagesse ekosala ke elakisa oke bombama puisque na moment oyo okoki jamais kobima. Pourquoi? Puisque c'est na bato baza wana baza na posa na yo te baza na besoin basala mabe mais sagesse ekonseigne oke bombama. Na kati na sagesse me bien aimé la kati na famille ezali te ke okozala moko oyo ozalaka la première ya koloba. Moto azolinga sagesse na vie na ye atiaka litoi na ye ayokaka puisque au fur et à mesure ozoyoka au fur et à mesure makambo ezokota na matoi na yo okoyeba lolenge kani okorépondre okoyeba lolenge kani okoyeba na kozala na bato. Mais soki ozoyoka te obanda koloba bilobaloba mpe na kati na bilobaloba wana okozala condamné presque la famille mobile. Puisque sagesse ekomema yo ocomprendre ke milie naza nango eza milie moko oyo nakoki kozalaka tout le temps na bango te. Alléluia. Amen. Le bien-aimé, lelo tozomona bato mingi bazokufa avant manque ya sagesse. Tozomona bato mingi lelo na kati na vie na bango bazokwea maladi basi retrouve na hôpital manque ya sagesse. Tozomona bato ebele na kati na vie na bango mobali ayaki po abala yo mais orate libala wana manque ya sagesse. Motu nyonso oza motu oyo okoki kokopere na ye te okomisa la vérité na yo. Si tu n'as pas sage okomi panzana oyebisa motu nyonso tu oyo eza masukamu ya suku na yo masukamu ya kati ya chambre na yo okoyeba koloba ngo na motu nyonso tu motu nyonso tu aza te ke ayoka oyo ezali ya yo. Na vie eza na motu oyo kozwa ye okuti oye aye na lupangu na yo
Tant que côté la lupango na osukise na portail. Yo kaka na portail. Bonjour. Problème ni. Oh boye. OK, ça va. Tomber kana. Et ça na mutu musu kokoti ça y est na veranda na yo. Akomi na ndaku na yo, oyamie na veranda. Osuki na veranda, osila na veranda. Et ça na mutu musu soki aye. Akoti na kati ya salon na yo. Yes, ali moko ko yambi na kati ya salon. Aina salon na bosole na kati ya salon. Tangu salon esili abini akei. Mais ça na mutu musu ko yambi na kati ya suku na yo. Bato ba yambaka bango na kati ya suku. Basali mutu zo kabola na intimité na yo. Alléluia. Et ça mutu zo kabola na ye. Bokati na yo. O isa kati na yo. Ndozo kabola na ye. Mais mutu musu to bakabola ka o isa kati na yo te. Yango mutu musu to o ya da sage de libota. O azali sage da vie na ye. Soko lingi vie na yo ezala malade. Comme ça vie na yo matanga ndeko vivre lolenge kani bato soki basala matanga bafungola ka portail le bafungoli portail jamais okotuna mutu nyonso tu avant kota mama riti oyo kolela soki ozolela otunela yo ozolela za famille na jamais na matanga mutu nyonso tu ayaka azolela portail eza polele nyonso tu azokota aya mibamba ena moyibi akokota aya mibamba ni soit disant que de quoi famille mais ma nisu na ye ete gali koyiba mapapa nyonso tu eza wana na ba téléphone nyonso tu eza wana eza na mutu mususu soko monike omoni fina yo olingo komisa ko feti lokola ezalaki mariage ya sese na mwasi na ye sese pongino ina nesilite okoza nouveau mari il faut la kati ero na kati église osala vie na yo ekoma mariage okozalaki mariage ya sese okosala yoko nini okaboli d'invitation et na kati d'invitation wana eza na liste moko bien établi mutu nyonso tutu opesi kaka kombo bapesi poste no na yo lokola ezalaka examen d'état opesi kombo na yo bango bapesi yo poste no na yo ogangi mbala moko là-dessus et mutu nyonso tokokotela kati na feti wana ifazala l'invitation sans invitation okota na feti te. C'est ça la vie. C'est ça que tu as dit vie na ye. Et ça la vie moko ya ko garder, ça la vie moko ya ko bombama. Oza moko ozo pona mutu no soto okota na vie na yo. Mais ce que vous avez s'acheter, mutu so okota na vie na yo. Oyibi ete na mutu akindoki, na mutu aliboma, na moyibi tout o mélange ka bona kati ya vie na yo. Lobi no mita ko file ko simba sito ko motu no bike bandoki, mais ndoke ko seza yo. Alléluia. Donc il y a une vie sali yomoko. Osa ko so vie dans la sérieuté. Oso so bolamu na yo ta ba peso na sérieuté. Lobi bita ko koma mukolo. Okomi ko mona ke eloko ne sala ka ngai. Mais mutu moka lekelo ma ela soya. Mutu alekelo ma ela soya ka so lekeli. Ah, boa pubilo balupa. Jamais on ne connaît fanda kinya. Ate soki ne mususu muta proposer yo nana tia muta proposer na bi je veux comme si na sala bo mbaye okino me fo ba yeba yo ozo mona nga ya kala ngite boko lukanga kala ngite boko mona nga tete kala ngite boko mona nga na ndaku ya boy kala ngite boko mona nga badia mbele kala ngite boko mona nga boy mais bien aimé aussi longtemps que ça s'acheter on peut perdre l'eau belé on peut perdre même libula na yo o nzambe ayebaki na kopesa yo ayebaki na kopesa bana na yo yo kokongisa puisque oza sage te. Et bien aimé na kati na sagesse eza eloko moko ntango osala komona moki ozoba biloko ya boye il faut ozala koyebi ke non sagesse ezali clé oyo ezali maîtresse ya vie na ngai alors lokola ezali clé maîtresse ya vie na ngai na koyeba koprotege yango jalousement na koyeba koprotege yango jalousement. Mais bien aimé soki oza koprotege sagesse na bomoi na yo te olingo protege nini olingo protege nini olingo protege liloba moko baloba na yo e moto alobeli liloba wana boye aza vraiment ta leloko moko te oke kosalaka elobi na opozala malamu olingo bomba likambo moto azolakisa yo yaka napesa yo couleur prix
kunele pride mteza mikolo yosala fort soki omeli yango okozala na kimia ubie yakala lakisa yo eloko ni ezosala kekomisa moto akoma robo oyebi mikolo ritme mikolo bagarson mpona telemi kaka mais bien aimé tala jeunesse ndenge azokufa tala demo ndenge asali eti asui eloko wana akotisi yango mpona génération future lobi bato oyo ke ye nde aza président de la république ye nde aza tate ya famille ye nde aza motu monene me basui ye bakotisi na kati na wapi fasi nyonso te kokutela ye yango akolalela me bien aimé tala satana soki angumbami boye akokwea pe te me eloko nyonso soutenir ye na makolo wana ke makolo ekoya te tala diable. Ça c'est quelle génération mes bien-aimés? On tient bien au compte de la quatrième génération pour en détruire futur. Ah, ma papa la ma maman. Tout ça bateau à l'immense photo du carton est là. Tout ça bateau à l'immense photo du carton. Tout pour la grâce et ensemble. La quatrième jeunesse. On va dire que je suis mon égal au Sega. Yesu moninga moseka te soko moni mwana moninga asa muto bakuti asa muto bombe chama bolongo na se yesa sambe Seigneur tala mwana wana kutana ye mekolinga te ko masishe na yo ya kochola ye mama na monta kana bombe bani babeta ka bafaz bani bazali extraterrestre batambolaka na ndenge moko ya ralenti ya koloba ya ralenti asimbi fufu akati fufu tamazotela kati ya biloko fufu asimbaki na ndenge fufu ekokwei na ndenge misoni balotanga na kati ya biloko na miyoyo boesizenga na miyoyo jamais qu'on comprendre que l'homme n'est pas sali. Mais l'homme est normal. Au secours, c'est le temps de prier pour les autres, mes bien-aimés. C'est le temps de prier, de pleurer. Seigneur, ça c'est quelle génération? De l'obité. Et pas la bouche Sali Kakaboye. Et pas la bouche Sali Kakaboye. Il faut batuba yeba ke ngana bota obota banai obota bana na sokika mobule bandi bana babimaka na machete bana babimaka na bambeli na banchete bana bayaka kaka eyule o maye eyule donc bana na yo basana tante ke pardon na ke pona bangote pour la balle na ezali kaka œil pour œil, dent pour dent. Mais pourtant tous ça sur un moment œil pour œil, tous ça sur un moment dent pour dent. Mais tout comme un moment où ezali pardon, et ça moment où il y a grâce mes bien-aimés, et ça moment où que tant où yo fati, aussi c'est dans mon ensemble quand na bon na yo, aussi nous ensemble le bien té, Seigneur. Non la bandi ko bota té. Bien la bandi ko bota. Zambe bana na ngai bazala lobi te batombela ba camarade o ba yebi ote batombela ba camarade o ba mela ka soupe na tolo te batombela ba camarade o bazala ka ba chasseur de femmes te batu balali na butu o bien batu ayebi ke ero batu bakina ko sukola yo ko mona na mobali asa tout autour ko na kikoso sikazali pour la conchiner, moi c'est une oiseau sous la air oyo pour la nous adokeye. Mais bien aimé, la plupart à la mibali, les oyo, ba mona na boss kisenga, ba mona na bilungo, ba mama na bango, mama zo sukola, ezaka kama mama na yote, ata mama ya moninga za
ya maman na yo. Soko zotala ino lenga zo sukola. Mais bien aimé osa moti. Alléluia. Et donc on est une sala. Manque à sagesse. Manque à sagesse. Mais c'est que il est là, papa dit qu'à ça. La tombe a tiré les gars, nous m'ont comme bien aimé. La yokiango. Les 10 commandements, on zamba pesa biso. Diable pesa la 10 commandements na ye. On va tout baquer na koluka kisi. La pesa kabango. Pour la tinga na biso bana na nzambe. La carte na 10 commandements. Bazono ba ete jamais okoki kotika montini. Okoki kotika chrétien akenda kopesa offrande. Quand ici explique que ceux qui chrétiens ont fait son offrande, ils ont fait ça ma pasteur. Zambe ici a yeba la kopesa offrande. Zambe azakane terrain offrande kopesa kate. Ça c'est quel matin. Zambe c'est le terrain matin offrande na yote. Mais pour te poser la béni mon fils, il faut yeba kopesa pas une zambe. Pose la béni la fille na yo. Il faut que yeba kotonga bote. Parce que la carte de ma famille n'a pas besoin de la montagne batonga. Hôtel batonga la carte de famille n'a besoin de bien monter. Dans la famille n'a yo, soit une famille sur le cimetière de la famille n'a yo. Et nous connaissons la carte de famille n'a yo. C'est mal une publicité. Eux ont donné la famille n'a yo. Tellement l'échec. Eux ont donné la carte de famille n'a yo. Eux ont donné la carte de famille n'a yo. Eux ont donné la carte de famille n'a yo. Pauvreté. Mais il a dit jamais la quoi ton hôtel. Puisque ceux qui n'ont pas de terre, les gens qui ont pas ça soit banaka. Ça me y est moko. A resistati pour la tina na mwana na ye Yesu Masia. A pesa ino kola mbeka pour la tina na yo bonga de la vie. Et bon comme la tour na yo, on ne peut jamais la ko pesa offrande pas ensemble. Ceux qui n'ont pas offrande pas ensemble, maman pasteur, on va aller à la raté. Maman pasteur, on va rater. Asala Bomabe, Azon Sakomabe, Alinga Kolata, Bozo voit Misaï. Tu te trompes, mon fils. Tu te trompes, ma fille. Chamata Mukolomoko, Mbongo Yofran, et voit Misaka pasteur. Ce qu'on dit pasteur à l'objet, Nambongo Yofran, à Kokoma Moutounene, et puis les mots de la pasteur Wana. Souka, pasteur Wana Kokamba Patano. Pasteur Wana a beaucoup de temps à Mbongo Yofran. Nambongo offrande oyo wapi oyo terita mususu mardi ko bese ko pese offrande et ko ki kuta ta $20 te 40 000 ko kite et son agina ba $10 20 000 francs offrande mukoni yo pasteur ko songer oso bakita malamu na ndaku na yo mukoni pasteur ko songer otambola tala mutuka nyoso tuto zotambola nango wana ezakaka ngolu esa ngolu mutatali yo alobi te meti nalobaka ngai mpona so mutuka na soko mpona ni na soki mutuka na momo nazalaki na pasi makasi na likolo momo oyo nazotambola na baponda minene na likolo nde momo nazwaki mutuka mais soki nazalaki sage te mokolo motu wana posanga question alobi na ngai ah mama osuki voiture félicitation abi te yangi eza ngai te mais soki nazalaki na sagesse ya beloko merci maman pour tout les élèves pour pamba je les ai tout dans la tête de pour la table manque sagesse au cause de la montagne au coup la vie on ne va pas me soloter bon sur les arbres ils sont contents pour cause de la sagesse oh ceux qui ont la sagesse mais bien aimé tant que nous sommes toi sur la vérité sagesse bana ko conduire bien okomona ta ko solo ba mutu zo yebisa makambo ayibi ki mwana mobala za ka sage akoko sangaite azolo otana groupe wana soki sensis mais bien ba okomona mutu mususu sans sagesse azoko sa lokola zo pema lokuti pa na yesa loko moko loko azo pema so bazokosa moto ozomona pena Louise
ici là. Ici là, on va 5 heures. Au comment on a monté sans sagesse. Asa jamais, mon conseil pour la minute, tellement vite avec la cocosa, la cocosa. Sur la consultation, on me l'a accompli ma tête. Nous sommes en train de voir la minute, c'est un frangin qui est là. Nous sommes en train de faire des fois. Ça peut être là, des fois. Il peut être là, des fois. Mais il y a des gens qui sont donc, à la gamme, tout le monde se voit télémine, ma bon, si sentir. Mais si on a un mariage, aux autres maman, donc aux autres fêtes, après nous autres, quand on sentir les misaka. Ok, défilé de monde, ok, nous comme mangamou. On sait qu'on a, ils ont défilé de monde, ils ont ngambou yaya, ils ont ngambou na minute au maboye. Si c'est mon collègue qui beauté na yo, na kimbinga na yo. Si ko kimbinga na koti na katenda. Les kimbinga na koti sko na katenda ko elo ko disko ko zara. E ko bala sko me mere caractère na bio. Et si ko na katia caractère, ce qui sait c'est ça mutu ko ka lia ka fufu par hasard. Ko zo la baté, zo ale mutu. Non, parce que bien baté ça la bien. Si elle est foufou à malongate, si on a foufou à tobola na kati, ya kaneka kamusuni. Elle moko amelina ye, parce qu'elle est petit na. Ils ont maman moko optique. Yo comme ana comme lomba. Si ko comme guerre si ko ya nini ya caractère. Ko bala. Mais ce qu'on a s'acheté, on voit que ce n'est pourquoi dans l'attaque qui pète oyo. Yeko Seigneur, pourquoi on a qui pété oyo? Quelle erreur que j'ai fait? Je que j'ai erreur. Et ça dit boto bala naka. Moi ça m'a bala baba naka ni bosso na beauté. Hôtel beauté moninga le bi voilà qui te connaît en gros. Mais ce qu'on a des caractères quoi ko bala na, c'est ça le problème de ta mariage. C'est ça le problème dans le foyer. C'est ça le problème dans la famille. Ce qui caractère mi balé balanité, mais bien aimé, les gens biloko libanda, lobi biloko libanda, le ba fingi maman, le ba fingi tata, nanga pasteur innocent mo way, pasteur na terre que reconni. Alléluia. Amen. Pasteur na terre que reconni. Et surtout pasteur na basa moi aussi. Yo ba na basa mati la terre. Alexandre de la comme côté. On dérange la carte na côté la qui mette. On a mobile. A quel fois on a quoi comme on est là? Mon père a dit mon nene. Na premier mois, deuxième mois, mon père a comme au Konda. Mon père a comme au Konda. Mon père a comme une engagement qui sont malades senti. Et quand il pantalon senti, comme il faut le faire pour la sous ma douce sous. Bon ami, pour compte de commis. Mon père a comme tout dans le Seigneur. Mon père a dit que c'est un problème boy. Quand on a dit que les gens boy, ils ne les allaient bien maman, ils ne les allaient qui toko, on t'a conseillé, on t'a demandé que qu'on parle na yote, il y a ce qu'on parle na vite, l'autre on s'est appelé pour faire matin, ni pas le roi matin qu'on fait, on tout le monde comment on a vu que dans matin qu'on fait, un jour qu'on a aussi, on il faut aller à l'animal. Il y a un peu de maman dans un rôle où on a joué. À partir de la sagesse dans le cas de puisque la femme a sa fondement là. Moi c'est un fondement là. Mon père a un poids. Mon père si vous pouvez payer à la mon père a fait comme un mariage si nous de l'accueillir. Mais tandis que nous les femmes, tout ça place on a pour la communiquer à la place. Au comment le mois c'est là. Mais quel était moi il parle la probation d'accueillir. Moi il veut aux amours dans la gamme. Donc il veut aux amours dans la gamme. N'a supporté kaka. N'a supporté. N'a battu la balle dans la gamme. Mais ma maman il est là sans sagesse. Sans sagesse. Alors il n'a pas de kitoko. N'a pas de maquillage mais zotanga. Naza moko fala misalela amisela nini bazolinga na payer yo
yo nabotaki yo poza la vie na yo kapela za la vie na ngai okomona mwasi wana okomona mobali wana azosala vie na ye azoluka fini na ndenge na ye nazobosa na ke vie ozoluka eza vie efoluka mpo na ntina na bana na yo eza vie ozoluka mpo te lobi bana na yo bazala malamu me yo moto ya liboso oboti bana na yo ozolakisa mama nyoka oboti kaka oboti osundolo otiki bana bakei lobi mwana akomi ndoki mwana akomi kuluna okomona bakabike nzambe alingaka ngai te nzambe alingaka yo me façon ya kotambola nde esali ke bana na yo balanda likolo na yo eloko nini oyo babengi sagesse na vie soki ozali sage te me bien aimé okolia fruit wana okolia fruit ya maka sagesse e na kati na maka sagesse me bien aimé okokuta na kati na badéception okokuta na kati na mabe na vie na yo okofanda na bana na kati ya ndako ozomona ke mwana ndoki azali wenana wapi okomona mwana na kati ya ndako mwana ozobokola na kati ya ndako mwana aleki yo mayele camarade na ngai que son âme repose en paix azalaki pasteur azwi mwana ya mobali apesi ye chambre mwana akoli akomi na dernière année ya kosisa radio na ye ayepesi apesi mwana ya mobali chambre ye mwana ya mobali soki mama alali mwana ya mobali nzoka abimaka na ye abimaka na ye ake na ye ambiance mama na papa balali bandeko balali bayebaka te nzoka mwana abimaka et bien aimé mwana wana relation na ye dans 6 semaines mwana nasimaki nzela abimi basoloka ute epoto ayaki rappel moko ayaki ntango aye mwana ake kota na kati ya milliers ya bakamarade mwana na abimi po mama wana abimi kulu na mpe elandi bango lekulu elandi bango le temps ozoluka katisaka apres boye voiture ye miniature ntango miniature sur place mama na bota bana 5 garçon unique na ye baniature sur place mais lokola akufaki nzambe alingaki nanu apesa adresse ya mama na ye atata emaloba etikala eka na monoko na ye apesi adresse ya mama na ye esika azalaka papa na général na camp nsima ya cour de militaire apesi adresse akei na hôpital akoti koma mais avant akende na problème ekomela ye nakendaki kotia na église mama na bango abengi ngai nakende tia na kati église nakende tia na kati église ken afandaki na libanda nabimi natali ken esika afandi okomona ezalaki ken ngabi ken ozokota na kati ya distraction makasi soki olongo na kati ya distraction te yaya bakoluka yo okotika sukokolala te ke na tie elongi na se mama na bango ntango aye yango ozomona bibisu bapasika de fois soki omoni ye susu kolele soit message tiango nzambe message oyo ya malamu ekokisama ya mabe ezala te obengi mwana obengi paster oyebisi paster obi ofrande na ngai yango ofrande na ngai yango napesi ofrande mpo oprie mpo na mwana na ngai mpasi wana problème wana tozongisi yango epango euti malheureusement moninga ayebisi ngai abiki atuka epa na ngai alingaka baprofesi mpenza te ebien aimé ntango mwana asikesami na ntongo telemotion azobengeza ngai mashano ozawa nabidazalanga alobisi te mpe yaka bazala ngai ozala ngai na ntongo
ça la guerre. C'est bien aimé la coordination c'est intensif. C'est comme le docteur, il peut le quoi parce que le coût bon. Là il faut opérer combien 22 000 $. Le docteur est bien que moi on a fait déjà un coup. Après 22 000 $. Basta l'opération. À côté c'est bâti c'est quoi la coma artificielle. Donc on touche à coup pour les docteurs a besoin de mon corps. Et docteur a voyagé. Si ma fille est volée, nous allons bâtir, nous allons bâtir. Et bien, moi, on a koufi. Moi, on a koufi, parce que le coup de mon colo oyo, baninga, collation zali, admet l'oreille. Malati siye, chemise d'ailleurs, bâti et péni à l'oreille, malati siye la carte cervicaine, et va continuer à IPC. Il faut mon professeur. Un enfant très intelligent. Annonce la douleur. Et les gars économiques, et les gars économiques, maman Gauthier, pasteur, grâce à l'hôpital. Il y a un hôtel à la sur le rang. À Benga, quand la salle m'a comme tout, on a bien qu'à l'hôpital, la salle a Dina Koya, dimanche, on a pu m'aller à l'hôpital. Azoteya à YouTube. La nuit matin, elle a commenté la dengue. Gabi a Brigitte. La nuit matin, elle dit, elle dit. La voix pour toi, on a dit, à tout cas, on a eu, la nuit, tout ça, tout ça, papa, la seule est battée. Ngabi ngano to kabwani to so ba camarade te camarade ba ke na tawa pasi yo na pasi osunyo lengai uza moninga na ngai te ngano to kabwani abiti ngabi ngano to kabwani papa dona na bimi hôpital mardi na kende ko na campus mardi azoteya côté azoteya mbala moko appliquer Christ ba kende na campus na ngale na akufa na mona kaka na Facebook bazo pa publier et batira ma mission abino ici la soirée dimanche le long mardi na l'hôpital lundi le long mardi puis ça kufi na bisi petit frère a toqué ti na ndako ska mama Brigitte na koma na ndako batu et bien aimé les mecs qui soute que wana passe za na makasi na tali passe ngana uti nango opération ngana uti nango pour le long ngana leli la coca qui ne se cause à la tête, mais il y a un caoutchouc à zongi, kilti matinal, à Ebisika, je me sens pas bien. Parce que dans mon bain à l'hôpital, comme l'hôpital, à côté d'un box, pas médecin, pas sur le médecin, infirmière à Zobima. Alors, tout le monde a qui n'a moi sur mon bar de Bingaï, mais c'est à côté de moi, c'est le bébé. Et il y a une famille dans la maman de Kosambe. Makasi. Et ils ont pas pensé qu'il y a ma promesse. Alors qu'il y a une famille là, il y a une autre mais mes bien-aimés, ce côté il y a une famille là bas, bâti quelqu'un à Soki. Moko, il balai. Faut me payer bani. Il y a un mobile d'aki ministre Kanga. Ministre Kanga. J'ai la Koufi, j'ai la Koufi, les qui n'ont pas la Koufi. Oya moi c'est Koufi, oya moi c'est Koufi. Donc na pasteur Koufi, ce que batikali kaka mi balé. Batikali moko ya mobali na moko ya mwasi. Demi ça tout moko ya mwasi moko akoma ndoki akima famille bébé sika kenda akizalite. Na moko ya mwasi akufa na ndeko moko ya mobali. Siko yo mwasi o babala na libala. Obali na kati ya famille ndengu wana. Siko mobali mutatikali. Okosali seki. Okosali ok. Côté le manayo, et qu'on s'en donne la sagesse. Oso prier. Parce qu'il y a c'est mas nino e kota kana kati ya famille oyo. Nana kona ke loko na kati ya libota o. Liki le mbani basalaka. Alléluia. Amen. Ya moro zo mona ke soko za sage te. Mais bien aimé
et na kati na mokili ba règlement nango eza ba règlement moko ezalaka soki oyebi yango te yali kasa okokufa botaba okokutana na baninga okokutana na vie moko soi-disant alingi yo mais vie na samonaki etole ezonga na place na yo vie na aza simasima kaka na etole na yo aza simasima kaka na etole na yo aza simasima kaka na etole na yo akomi kopropose yo makambo akomi kolukelelukela yo makambo sukasuka kolinga mponi mokosomonaka vie alali ayosabi petit kozwa mbongo nga naza mwasi fotangola na okomi tuna na otambola nini atuma mpungu bina biso kuna na songa ina soko misi sekre pa bato uza muto donc abendi ta condition la kata kare na ye akangi siko kare na ye et comme kare moko fermé abina ko mission siko ngai Rosana mwasi etali ngai te epa na ngai oza mobali na ngai epa kuna koza mobali na ngai ebongo yo mwasi oza na mbanda sikoyo mobali sikoyo mobali yango aza moto bakisi ye moto azopesa mobali na yo mbongo oyo azopesa ozolia na bana na yo yebisa ngai bana wana oyo bazolia mbongo ya moto alenge wana tata na bango azokende kosala mosala wana ntango azoye na kati ya ndako eloko nini bana wana bakozala. Amen papa. Mwana mabudu wa mwasi alitumba. Wewe alitumba. Undela mokaka na kati ya ndako. Undela na kamadi ya mobali na ye. Ayaka na kati ya ndako akota makongo ya mobali na ye te. Ayaka na kati ya ndako bazalaka. Mwasi kuna kila anafa mobali akasima. Kuna mundele baza. Kurusu mwasi wikana silence. Donc mila epanza mesaka mukolo moko me yibaka na yo sina mukolo kaka moko nyoso tu yayo bakopisa oli bali kobeba mwasi wana abimi mwana mokonzi tabimi akena kati ya salon kokota zokota na kati ya salon akokuta mobali na ye na mundele wana libala mwasi na mobali mwasi nako ganga nako kweya kokweya kwei esuki wana te mbala moko esika azalaki asongi na kati ya chambre azwi mulali ya masango ameli azomela azofime ntango ameli mbala moko azwi sigarete konge yibi ye ekweyi na mbeki okwe ekweyaki na mbeki vrai comme musique il y a je battais la sapiti vrai ziki allez mos ezui ambetu wana ni ezui tango ezui pa sikaza la kiasiki otumo bimba enjo tunusu kako za na mbongo mais libale kufa natika na sikola mbifu mais siko koma mutani koma kama mpia comment on abeba aka mwasi kitoko zoke mtu zoke ndo ya mama bango elo ya mama na bango soto eba nata koma lokola monstre marga pa kola monstre sala na beba à cause ni mwasi c'est la femme qui donne la vie mwasi vous allez porter sa bénédiction mwasi ko bateke na zana mwana mukie na balite na sa na lufi soki na koli na ko na bongisa oh mais bien aimé basoka te muto sala kate oso kende na brillant fini oso marcher za na brilloté oso kende mbala moko oso tia vino na propre kono bateke na zo sala na luboye si mana mona ko na bongisa mais bien aimé ba bongisa kate soki se de ki place wana okay yeba kere wana batu bazotala bazola pe yo moko o hypothéquer de fi na yo o hypothéquer déjà na soto abo mo na yo mo esko yebisa ngai eloko na kati ya fi nozo sela eloko nini kaka poti batu ba mona lobi na yo
natelemi mwasi nalati talon mulai natelemi na kati ya mutuka nazokende mais soki batali kati na ngai eza tombo abongisaka likolo mais na se okobaishape kokota yango. Alléluia. Alléluia. Et bien aimé na kati ya sagesse bato mingi balobaka biba mateya mosusu mama moni te la plupart ya bato biso tolingaka te. Alléluia. Amen. Okopa mama yes ayaya mais soki okoma mateya mosusu okoma opesa okalakala na bandeka osisa te akata te akata biso tolonga okende mais on ezali clé yango oyo clé yango oyo po te lobi na yo okolisa bana na yo lobi na yo bana na yo bayebake tata azali mama azali bayebake soki bafandi bato bazotala bike mama oyo na tata oyo bapesa pende éducation bana na bango baza malamu mais éducation nini opesa bana na yo éducation nini bana na baza na yango eloko nini bana na baza na yango eloko ya liboso bana baza na yango na kati na bango na monoko soki nde nafingi te koyoka elengi te bana bazofinga tu moma imbécile na kati ya ndako na yo ekoma mai ya komela likamuke imbécile yo mpe mama fona zosukola bilamba jamais okona batala mwana ozofinga mama bofinga ye bokolani imbécile ekoma na kati ya ndako na yo lokola mai ya komela bana bazosala inceste na kati ya ndako bana na kati ya ndako no mabe yo mpe mwana bayotanga ezali te mpona nini eje ndoko ezesali misisa na kati ya ndako mais bien aimé tata na mama boyebake bana oyo bozobota toboti lelo soki mwana nabongi te kokanga bana baninga lobi te na vie kosimba bana baninga te lobi na vie oloba te lobi ke mponi bana na bazobonga bana na bazobonga te yo moko c'est master yo moko c'est master yo moko. Alléluia. Alléluia. Oh Yesu. Jambe sunga biso. Ozana bosema isuki ko kaka sepana yo tata. Jambe pesa biso ba para sagesse. Pesa kubala na biso pe lito ya koyoka. Bayoka. Balie baete. Tango na zoyoka. Koyoka na ngai ndio komemelo koni. Tozomona batu mingi na kati na vie nasepelaka mingi malachezo na baboye. Ne crois pas à un ami. Michel, pardon, Michel 7 5 10 par la Bible. Ne crois pas à un ami. Ne te fie pas à un intime devant celle qui repose sur ton sein. Gardez les portes de ta bouche. Mais bien aimé, pour que l'homme na yo, on s'en malamu, kolobate nazala mon confiant na ngai, nazala camarade na ngai, il faut se confier par na ye. Nazala intime na ngai, il faut nazala moko. Na bomba ke loko pa na ete balobi ke yeba garder porte ya munoko na yo munoko oyo ezali porte yeba ko garder yango bien fermé. Amen. Soko yebi ko so munoko na ko kanga yango te lobi okomiteka tango komiteka okoyeba te église toboyi te. Tozala ma frère na ba sœur mais koko linga te ko ya na kati église oyo ko luka ki kamaderi na kati église puisque yebi te tozaba rescapé moto nyonso to ya na kati église asa na likambo yela na kati tonga tozaba rescapé koloba te ke lobi lokola nga nazali oye aye tokangama allez
polo piaka moninga zui atio na kata loboko comme plaisir ata soko telemo pesa témoignage au telemo ba no makuli on est solo bana et na yebi bango très bien les sel mutaye baka balinga ezali nzambe amen kozala te moto ke de kokoto bi ke nazala intime na ngai intime moko azali te Michel obi ke kanga monoko na yo kanga porta monoko na yo yo kanga porta monoko na yo te à tout moment place à koloba te il faut loba place à kokanga monoko yo kokanga te il faut loba mais bien aimé le mozo mona que la plupart abatu ba fina ba bolelo komi ba malheureux na ko ba malheureux puisque pour la nuit habiter ka bien avant na wa yebishi oke mutozo ozo swa fina ozo ko etale pa na ye yenda nduki ata mona mama ba ko to sokia mwana mama ote mwana mama na ngai na ngai monsieur que mwana mama soki bozo confesser na ye nzambe moko te azali ata ko bozo confesser que soki azala continuer ozala mote mais lobi yem to boma ceux qui t'ont Esaïe 8, Balobi Bonatis, former les projets et ils seront anéantis. Donner les ordres et ils seront sans effet, car Dieu est avec nous. Amen. Amen. Yeba ke mouton nyoso tu. Oya zana nzambe. Oya zote mona kata sagesse nzambe. Même si batu ba yebi na ko former ba projet contre ye, contre famille na yo, et qu'on s'en a anéanti. Amen. Et qu'on s'en a anéanti pourquoi? Parce que, à taper si ba ordre na ye, et qu'on s'en a sans effet, pour la ligne, zamba zana ngambu na ye. Zamba zana ngambu na yo. Batu combien balala bandoki olene mbetu moko njoko yo ndani punya makasi mwasi abaluka comme squelette mobala abaluka comme squelette tango etangalati poso njoto comme mutu njoka jusque là oyebi identité mwasi obala te oyebi identité mobala obala te mais na kati na sagesse atango ozosambela ozoluka sagesse nzambe sagesse nzambe kofungola yo ekolakisa yo nani oyo aza pembeni na yo mutuni aza pembeni na yo ezala ta yo mwana mwasi yo ndina kaka pembeni na yo omona kaka baninga yo bana basi ozokokanga bango lokola yo mobali ozokanga bango lokola yo mobali eske ye kozala mobali okanga moninga yo mwasi lokola mobali jamais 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 ndenge mwasi moko na monaka babela abibela maye moko vie na tali ye asuka mikadi na ye oyo eskize parce que baslip na ye aoyo bakala mingi te vie aozala bangambo akuna ono oyo lave babiloko na nga okala te komona vie okitela bino vie nani ye moko mwasi akobibenga vie totanga na ye azalaka boye te balingaka bitumba yeke so bitumba me ndenge motumba na moko akonyoka akotambala moko akoma vie na mobali abala ye nakaka mobali wana mao ete so mobali wana mpenza na ndako azala mpenza ke naza na mwasi mpo mwasi ataka babe ataka bafese na baketi mwasi ye moko bibenga baka vie
Et sur la zone d'Angola, l'homme manas. Vous voyez, mais sur le téléphone, vous voulez vous faire le bâtir. Mais là, on est ça la même voilà. À côté de la Batumoko, ma mémaïe. Mais le coup, la sagesse, c'est ça là qui était. Il n'y a pas le bien Meka. Comme Meka, quoi qu'elle est là. Si Batum Soussou, Bayoka Massanga, Nao Meka. Vous avez sabi, hé, Brille, ça station fort. Allez, il y a comme une fleur avec un brille. Il y a pas subir, il y a un péki. Ok, mas, yo, vous savez, vous ozomela masanga melongeza ya kokanga oyebi bien ke na miniti oyo namona motu moko batindeli ngai azomolangila tie ayebisi abi yo namela mpona mono okitaka na gorge oleka na libo oleki bosiza oleki na masumu na mutu okita kosala nini na mutu okita kosala tata mobimba siko meti yo namelaka ono mo okitaka na gorge oleka na libo I'm talking about voilà, tenez sous bien. Ok, on va dire. Mais croyez qu'à côté de Yango, on tire un côté. À bon, c'est mon sous bien. Amélie. Dans Amélie. Comme l'Amélie. Si on dit qu'à ce moment-là, et là, comme on dit côté de l'Ibana pour moniter. Outouana, Amela, tant à Zomela, Azum la inaye à Télémisango. Abiyo, Namela Kona Monoko, Okita na gorge, Olekina Libumu, West Kizanga, Obibila Masuba, La Moutou, Okela Kolukani, Namutoka Kolukani. Est-ce que vous savez que vous avez akena kolukela konini azoluka bongo lokwa détruit soupe na tero mutozo mela masanga okangi elongi obebisi elongi nyonso tu mais ozomela meloko ozokende kodétruire fina manque sagesse okomi kozwa biloko oyo batie d'échappement bokati yango bonikiniki batie yango bosangisi na kisi tramador batieli yango epeli moto okomi na bombe babengi yo lelo oh malheur à toi pasi na yo jeunesse ozo yeba te la vie ozo yeba te jeunesse na yo ozo yeba te ka hypothéquer futur na yo lobi yo il faut zala mutu munene mais comme il est là mutu makambu ba déclaration na société ba déclaration na kati ya famille soki ba benga yo ba benga nani wana kutiere wana alors c'est le boni mais njoko za yaya ozo baneke belena na basi na mibali obebisi avenir abo ya banakasi weba benga yo noko ezate weba benga yo noko ezate soki batali yo bazoluka noko ngo wapi noko na momeli bangi wana
wapi noko akoma kotiela moloko na extraterrestre. Oh Yesu sunga biso baboti, sunga biso Nzambe, sunga biso poni bumu oyo eza nation mabele oyo Melisa eyebaka te Melisa mutu aliboma, eyebaka te Melisa ndoki, eyebaka te Melisa mutu akoki malobi na ndako mutu akoboma yo. Bana mingi babomisi bapara na bango, oboti akufi likolo na yo mwana susi telimele ki makasi njoka libele azomelisa kwaka azopesa libele na mutu normal, azopesa libele na mutu lobi akola koboma ye. Bana basi mama azoloba mama na ndako akoma ennemi sekre na yo na libanda mama na yo kosolisa ye te soki nasolisa akolisa papa me mobali na ye soki ayebisi ete akoyebisa nani. Eske tata na kopandosama na libanda musalika koyebisa papa makambo nyonso tu ake koluka mutu na libanda oke kose konfie pa nani un intime lobi yo utakotrahir yo. Sagesse na kati na sagesse eza makambo ebele. Sagesse ezali clé maîtresse ya vie. Sagesse ezali clé maîtresse ya vie. Amen. Papa nzambe apambola ata soki bameza mingi te tuyedi kasi azopesa yango ebele ezokomplete ayo. Nakotika mpe kolobaka te ti mokolo komona okomi na place oyo nzambe alobaki okoma. Lelo ozoka esengo bazomona yo ozotambola mai na makile na nzoto olati ozodenda. Oui, bravo. Bao nyonso tu baza na liboso soki okomi na cimetière na kitambo na kichuka entre les cieux et la terre okomona bato mosotai na foto lobi oyo baza na se awa aza na se, mwasi aza na se awa aza na se, jeune fille aza na se awa aza na se. Jeune fille wana lelo na se yo ozotambola eloko nini oza nango, eloko nini osali po te ozala nde mbwana. Wana mwasi moko bazwi cancer, cancer azwi ya moko alingi mpona nini ate koswa bolimbisa ngai nalingaka ntango sosenga bolimbisi mpo baboti baza ake koperse mito mabele na ye atiako biloko ya matoi na motolu na mabele na litoi na lolemo ekomi na mabele. Mabele ekomi esika batobolaki ekomi kovimba nzoko ekomi kovimba eloko nini na kati ekomi kosala bapi wana ekomi na cancer. Mwana mwasi ya 23 ans azalaka na poto akomi na cancer. Sikoyo baboti na ye mama aboti ye leki ya mama na ye bazoya kotala mwana na mwasi tatouage ebanda awa ti ekitala makolo na mama aboti ye. Eske mwana wana azalaki ata na ntango kozwa conseil puisque mama ye moko na tatouage na likolo ya molai na mokongo ya monene na tolo ya monene. Yebisa ngai mama ye moko mpe apersa mwana wana akolanda nani? Alandi nani? Merci. Tata abotisaki le mwana wana ata mosusu tata nga azali innocent. Ale mama loko olingi tia mutu bakata kape fu bamona nga nazala ntango oza na ntango sali à toi. Yo mutu ozotambola obi naza na ntango, yo mutu ozotambola obi ke nga nazali nano ifuna sela vi na ngai nazopesa losako. Yo mutu olobi ke ifuna tambola bato bamona ngai losako. Yo mutu olingi otambola bato bamona niko ozodenda losako. Eza le nom que les clopola via mutasalité asakana na vie de bien aimé.
balobi boye. La scène qui balobi. Comme tu ne sais pas quel est le chemin du vent, ni comment se forment les autres dans le ventre de la femme enceinte, tu ne te connais pas non plus l'œuvre de Dieu qui fait tout. Jamais quand on dit là, moi, il y a quelqu'un qui est pour vous. On a la monnaie du coup et salama. Jamais. Le lenge mu pepezo de 14 ans parce que so utate sikia so bandate. Loko kadi mu pepe wana ntoto na. Lozo ebate zo mutaba. Le lenge moko pe balobi. Oko yeba te Denis. Oko yeba te. Esika nini oyo. Oko so oya yo. Esika nini oyo. Oko so oya yo. Mais balobi ko kanga loboko na yo te. Sem. Puisque oyebi angwani oyo okende kobuka. Koloba te. Loko na semestre ka Denis kaka Denis te. Koloba te na seme pa bébé kaka bébé te. Koloba te na seme place ngoko te. Balobi loboko na yekanga mate. Opesi a mon fils. Osongisi kuna. Esiko okende kozwa. Oyebi yango te. Puisque esiko okende kozwa. Oyebi yango te. Pona nini Zamba yebe esiko okende kozwa. Alléluia. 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 Maka sagesse. Okokoma lobi. Sujet ya litio. Maka sagesse pour la pesa. Ah, donc la loi qui l'on connaît. C'est que donc on a la coco ça on fait terre. Zambe alakisaka mutu nyonso to. Soki mutu a raté na famille, a raté l'école, suka ezalaka na kati d'église. Soki église est raté, esili yaya okoti na balabala. Mais Zambe azwa lokumu. Ponga na yebi ete na ko perdre mwana moko te aza kati mesika. Amen. Ya omoni ke la vendredi la prière pour la bana nyonso to ya mikie. O bazalaki. Pona nini? Diable alinga détruire race oyo zo ya mikie. Mama zala mosakola liboso ya bana na yo. Atana no boti te tsaka liboko na liboko na yo. Manda ko déclarer bana na yo erno surtout ko tsaka bango loboko. Ozo sambela pona bana na yo. Papa zala moko. Tanga ta boti te zoka loboko na yo tena sima mokongo na yo. Ozo do babike batrai na ngai ekobimisa jamais makuluna. Jamais nakobimisa biloko oyo lobi ebo mangai afa. Zamba yebi bana oyo apesaka biso. Soki ti lelo ozoka importance ya bana na yo te, mais banda lelo ozo importance ya bana na yo. Amen. Amen. Sambelaka mpona bana na yo. Yebi ke bana tozobota la plupart baokina libanda baokenda kozwa. Au moins les tableaux maman sala témoin na sala bona yeke na maïna. Surtout ba na biso ya basi. Lelo baleki mayele belé pona ni bazokota bazozo ba expérience ya libanda par-ci par-là. Lobi on t'a ba jeune fille mingi bazui cancer à col, bazui cancer à matrice pona nini. Bako biso zwa boye, zwa parfum boye kende popé. Nelo wa biso ke parfum on a ozo popé na nzoto na mwasi. Eza parfait longo bay na nzoto na. Pona nini? Pona yokaki na appliquer. Oyoki appliquer lobe comme na problème. Ozo potete bandoki ya famille, mama, tata, yo mokasi ozo loba, oyebi makamni osai na bina yo. Nini baloba ote. Soki bébé akobomba oloba te. Nazuli ka mwana pesa ngo famille. Nana nga yebi ke yango moni ke ba mercredi mama jeune fille yaka balakisaka bino ndenge nini
okozala ndenge yoko maintenir ndenge yoko zala lobi na yo. Amen. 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 Pona entre sango nyonso tutoloba kaka pona ba mama. Nalobaki loko nazali pasteur na recharger casquette na nga tout moment. Nakozwa casquette na nga na lati ya bo papa na kombe papa. Pona nini? Na uta na libala na fana libala na yebi libala neza. Keza na mariage ezali kambali sekite. Na yebi ndenge ba papa ba fana na ba mama. Na yebi pe ndenge ni simba kate ba kote wana. Na yebi ndenge ni sala ke bota pe mabeza pona ba papa. Photo lobela kamba. Jeune garçon collecteur na yote na komitika ka erno soto ko fanda na bato bazolo ba mabe na siko fandi zalika likambwa chupa zo malamu conseil et pas ya muto zo pesa yo conseil ata soki conseil zo beta yo yoka ke otia matoi na yo et pas bantiemba mokili okozwelo ko mokote fandi esika muto zo pesa yo conseil ozo yoka na matoi na yo komema yo loin mais ofandi esika makambo ke nalingaka yo mingi sipika nga liputa bimena nga lokola fille nani mari de nuit bimena nga lokola femme de nuit yo mutu momozo ebanje mba bimena lokola femme de nuit femme de nuit tela moi batu bazala moi zo ko humilier na mitsa batu yo na babike bimena nga tela lokola femme de nuit yo pas na piste bimena lokola femme de nuit ako bimena lokola femme de nuit mususu pa frate ko bo mara pa ako mama yo pe yo loka ko bo mama pa mama alors fanya kilito chelito alors bakani siku to ndala zo prier ndoko tie kutera ndoko bakasi zo kama kamanja ndoko zo kuna nimisangai kotika ngai tena libanda tisangana kati ya suku mama sama kaya shamba na baba amen c'est comme ma seba c'est comme amen c'est comme ma seba non c'est comme non c'est comme nazo bamaka ozo sekanga na sata soko sekinga lelo okoma mbangeti obota so mwana mke azala kwa mla masaba yo maseba bolo kanisa Allah koma pasna banono ba yo mo pa mwana ngamba amen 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 beteli Yesu maboko. Nous avons un moment de sa bénédiction. Bénédiction, Tonito Pambola, Gilmer Kabouya. On y va comme Metou, Meyo. Si comme vous avez maman, je vois bien Kabouya, pas Gilmer. C'est comme maman, maman, c'est gagné. On s'est dit qu'on compléter le sujet. On s'est dit qu'on le gros, c'est parce que nous avons les qui nous disent ça. Voilà, c'est ça. C'est ça. C'est quand on a posé ces cas-là, on va bien te faire sur ces affaires. On va faire ça en tout cas, on va faire ça en tout cas. On va y aller avec eux. Et donc, on va coller pour eux. Ah, c'est déjà 4 mois. Ah, tu comprends le petit 4 mois, on a compris. Mais ce qui c'est déjà un mal, frère, il y a un monsieur Kalelo. Vous devez mettre un temps pour moi. Voilà pour le point. Et là, on a mon époux dans son coup dans le vous comprenez? Hein? Il y a un côté de la carte, il y a un côté de la carte.
sikoyo wai tata na ye asala tata te tata na ya aya kopambola mwana mama na tata otema bobo otema bobo Soko mwani atela njira porta la patroni na okanga. Mwasi na iye. Kani baba. Mama, fale pusa bata mbaina. Mwani azali. Okanisa iye aza okipete. Soko mwani andela sali osu. Obi frère, yo mwani mbala temporale. Amen. Iyo kani baba. To presenta ka bango po po ye ba ka bango. Puisque nous avons tambola no ko yeba te o kasaka ke na monika tonto mona nzela azala bana na ye comment teza abota te abota ana bana na ye bendo charge c'est comment na ndaku na ye na kosi tata Salut l'urbasso. Ota msusu batu wa mona wakati ule na jeune garçon. Kabuya. Kwa hivi mungo mwani bana mwana bana o tano bibi na hotel mwana zana kosuko sokati. Asala yango na simbi yango. Mwana moboti yango wota ni. Ezike zana kati ya tolo. Protéger makasi. Mwana soki mudunge ezali kokanga ke makasi te. Soki ni mwana makasi na mudunge respiration na ye osobekisa. Ba mama boyo kanga mito zana bébé. Mwana soki chaleur eza makasi. Longola sapato tike makolo polele. Longola lamba maboko mla latisa ye. Tricot ni polo moko za léger. Na nzoto na ye azala besoin pe azwa. On peut pas normal. Exactement. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, nous avons la makamba famille, nous avons la lien, nous avons la combo, Zambe combo kabuya, et ça combo on Zambe, ba vertine surtout à combo kabuya ya malamu, Dieu côté pas moi na oi. Ya mabendo surtout na ziki siango. Zambe soke zela ki na porte moko na combo kabuya na kangi yango. Zambe papa na seme kimia na mwana oyo azala beni Zambe papa na lola Zambe epidemi moko te ekokota na nzoto ya mwana oyo nyonso tu ya mwana oyo kozala beni na pamboli fi na ye Zambe azala moko akotanga akosisa baiti pe moko akosimba eloba na yo Zambe aza mobali kitoko na ye babebisa yango te kitoko na ye ezala pona gloire na yo ezala pona gloire ya motu te na pamboli vi na ye na pamboli vi ya yaya na ye na pamboli vi ya tate na mama na ye Zambe cette fois-ci olamu na yo ekanga makati na bango na kombo na Yesu nde na bondeli amen amen bete Yesu wenreye Zambe tikete wili oyo ekoti na kati na vie ya mwana oyo ekoti pwesa na bolamu na kati ya vie ya mwana oyo tala depuis nazosambela est-ce aleli manda alalaki azaka ya kolala mpona nini azuta na ete ya koyoka mama tianga yo kuna yaya enda mama kainga kaka o wana yope mama kuna mwana na ngali kaka o mingi ya te papa ya kozu yomo kabuya yona longoli lienyo sotu ya kabuya ya mabe ba verti ya malambo kabuya epe latango ya mabe puisque ozala ndoyi na kabuya makambo sotu mabe o esalama na kati na village
oyo salama na kati na lia kombo wana. Kombo wana kolo na yango azalaki moko oyo abandaki kobika na makambo okili. Eyo kobika na makambo okili te. Baverti ya kombo wana eza baverti oyo ya Nzambe. Donc ozomona ke Nzambe abisinga na ndongula. Ono surtout ya mabe. Lokola yo tata na ye kombo wana. Nyonso tu kombo tabuya oyo azwa kombo wana. Kombo akoko na bino. Kombo wana etikala kaka epana ye. Puisque Nzambe azolakisa ngai nikishi. Nazomona bakomi nikishi nchungu moko ya boye. Nilingi ezobima. Bato bafale basali cercle. Ezalaki na baloi établi. Na kati na baloi établi wana. Namona kati ya baloi établi wana. Namoni lion afandi pembeni wana. Et na kati na totem na bango. Ezalaki na totem moko ya mabe makasi. Et Nzambe azobisa ngai. Ezata mpona ntina na yo. Ezata mpona ntina na yo. Priere na sere po mona na yo. Zwa priere wana ekoma priere na yo. Baverti nyonso tu ya komba kambuya ya malamu efana na vie na yo. Nyonso tu ya mabe elongwa. Puisque Nzambe azoloba lobi ete eza na baporte ebele afungolaka yo na baporte nyonso tu ekangamaka à cause ya malobo balobaka parti ya kombo wana. Et bato nyonso tu oyo bakopusa na pembeni na yo bazaka bato oyo baza na makambo ya mabe mpo baloko badétruire vie na yo. Cette fois-ci frère Nzambe ayebisi ngai et lokola oyo mwana oyo nasambeli mpo na ye makambo nyonso tu ya mabe mutu nyonso tu ata soki aza na mbongo ndenge nini soki amoni yo soki alobi asepe na yo te obangela kote longa pembeni na ye Nzambe akofungola porte mosusu mpo na ntina na vie na yo. Et cette dernière temps Nzambe akofungola porte moko ekozala porte moko ekozala bénédiction mpo na ntina na yo. Mais Nzambe alobi sala ye susu alliance zongela kosala na ye alliance puisque alliance oyo kosala na ye ya mbala oyo eza kwa memo mosika. Anniversaire ya Joyce, ya Jackson Kauma. Jason. Angele. Jason Kauma. Jason Kauma. Mama leki na bango yebi to kote mo benga to ko bling bling. Jason Kauma. Omo. Joyeux anniversaire. On est comme la petite seconde, on va le faire. C'est vrai qu'elle est moi, on a changé comme moi la vie. Comment la combat Kauma pour la nuit. Papa la bango bazalaka na bako. Papa la bango bazalaka na noko na bango. Ndio kazaki na 80 misi. Aliaka bato mayele. Je crois qu'il va faire combat noko. Donc on a stressé au tata la bango surtout. Na ope ayo moko pe akenda ndo la deja. Siko bana zaki mona muke mona oyo. Muko na changeaka kombo alobi à partir de lelo kombo na ngesa su kombo loko wana te. Alobi kombo na ngeko Kauma. In un mois, 2 mois zaki ebele. Non pas tata na wana. A changer de kombo. Eh bana boye baza bana moko ya lipamboli. Bana boye baza bana moko ezata na kati église. Bana boye baza bana kotala ka bango na misu ya mabete tala ka bona misu bonzambe. Chese otateza kati pana mama chese otateza kati pana yo bonzambe za kati pana yo. Bana boye botala ka bango na misu ya bomotote tala ka bona misu ya bonzambe baza lipamboli makasi. Je sais pas pourquoi le Seigneur m'a dit ça. Zélo comme moi motu ya pona tina na bana o. Mets-toi genoux. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux
azaka bungana ça c'est mon frère. Doi penza betre na tersinote ke yo za jour na ye. Nani mususu awa boy. Patrick Kasso. Patrick Kasso. Kasso Patrick. Gayon. Kasso Patrick. Gayon. Kasso Patrick. Joyeux anniversaire Kasso Patrick Gayon. Azab. Azwate? Ah, Kasso Patrick Azab. Non, quitte à te lever sans micro. Oh, Kasso Patrick va pied. Ah. Oh, Yannick Nicolas qui. Voilà, Patrick tala ya papa, Patrick Kasso. Yannick n'a commis. Na komaki héritier Azab. Na komaki. Tena komaki. Héritier Langa. Yom to komaki comme to zo bazo tenga Patrick. Kasso fo lukopusa na oyeba. Oka kombote, oka kite. Oka ke bede Patrick on yim de Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Yannick. Joyeux anniversaire. Programa de l'amour. Programa de l'amour. Programa Zambe mwana wa mobali Zambe cette fois-ci mokili tatorake Yannick azala nzambe ya solo Zambe via mwana comme témoignage Zambe na boyi bao batelemaka na bakwe bali kwa mwana mobali oyo bao batelemaka koluka ko détruire ba via batu bala da mwana mobali oyo via mwana esele bomba makata maboko na yo Yannick okende liboso Yannick récite za partage na yo Yannick échec no surtout na pesi ba yini na yo yo kozala papa yenza lesili esema loboko na yo père na pamboli bomo Yannick na tie Yannick na kati na vie oya bénédiction oui la vie à bénédiction Zambe ni pamboli na yo elata bomo Yannick Zambe kaka ndenge na wendre ye c'est parti lelo eza journée ya ye o Zambe ko sale na ye Zambe moto nyonso ko mona ye afungula maboko apambola ye pe ni pambola libela o te Zambe ba ko senga ngo te lobi nango mais mwana oyo azala sujet ya témoignage au nom de Jésus-Christ Nazareth amen. Que Dieu te bénisse. Joyeux anniversaire. Na Dieu uli ya maboko mote maboko ezala mbele na kombo ya Yesu Masi. Dieu te bénisse. Toka kote na kati ya biro ko mbruyenga boy titi. Mais malgré ba mbruba na ye. Ata soki aza na place moko afandi omona kaka kolanda ngai akoya koluka ngai ntango akoya koluka ngai omona ke azopresente ngai abili tie mo paster omobwaka ngai te ata ndenge nazela otikala omobwaka ngai te priere na yo osala nde esalanga malamu asepelaka verité na ye nazopresente bino
bogare. Et frère na manette. Frère parce que tali on peut me se mona ka te mona fini. O se papa keba ndinda ko sublo lisuane. Atamboli. Aluki. Abaluki. Asaina sotu. Otema ne suki kaka. Amen. Quand on va te otema ko la ti rouge ko ko balonga binisango. Atia moi pembeni wala msunga ko tia la place aux ane sikate. Amen. Notre tout nenge sali encore na ngo yeyo. Amen. Koti awa koti pa na ye. So ko moni mayala, o moni siese, o moni siese nanani, o moni ka na ye. To ko moni ye, azotambola. Kolobato yana biso mobaya za na pota zo luka mwasi. Wasu na za mwasa bonya yana nga bubali. Aza mwasi matasiensi. Amen. Oui, parce que on a ta propre, il y a un modèle de moi aussi. Pas que tu as dit que ça moulaï, ça boye, il y a pas de wana. Abalanaki, nataka ki mariage wana, mais na yoka ki passe. Frère, est-ce que vous avez qui songer que maman passe à force de bloc là? Hein? Maman vous avez qui a la seule. Aujourd'hui, il va plus me montrer mon bal, il va me filer dans le bon. Attends, mais qu'est-ce qu'il va plus m'aller chez toi? On lui doit abonner la CP là. Frère, lui qui va bomber la kingaï. Ça qui a l'os, on a ça qui a le sémoule. Où est l'homme à terre? Toujours bon de la zone pour qu'on ait un sali bosso. Il y a sans zambe, il n'y a pas la oil. Le coup de kangami na se, le kangami na likolo. Et le coup mon côté côté pour partager même ça n'est pas la oil. Zambe. Batelemi liboso na batu, mais baza la présence d'ailleurs. Zambe zana loko mon côté, oye proposa pour détruire ba mari oyo. Zambe tango nyonso tu na mariage na bango, iloko mibale fanda. Oye benga mi pardon na amour. Eza la partage na bango. Zambe loko moko na be côté na bango te. Partage amour. Zambe amour eza la kati na bango, pardon renya kati na bango. Ce qui m'a fait mon papa salama. Zambe pardon eza la kati na bango. Na kombo na Yesu te bondeli. Amen. Amen. To mettre la Yesu mon papa. Papa, dans ce côté là, ma minute aussi, il m'a eu ton gars. Attends, la minute, vous avez des cabas. Si vous avez un occupé, vous avez un occupé. C'est ma femme. C'est. On te l'a gâté la vérité. Moi, je n'ai pas fait ce modèle. Et là, tu peux le voir, ça vous la soie. Ah, bon, là, il y a un petit cas. Quand tu vas voir, vous tombez, il y a plus de yawa. Et comme vous tombez, là, tu vas vous dire. Et tu tombes, il y a un femme. Ok, il y a pas plus que ça. Amen. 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 On a ce soir, il y a pas de kimia. Il y a quoi là, on a tout eu, on peut belle tête. On y a musulman qui est la tati. On va manger malade, on va boire. Il y a bien on peut belle bien. Il y a bien on peut belle bien.